Nga nasi nalembi na nga. Sunga nga, Vanessa. Na na lelo omoni nga nde naza bona si nalembi na nga, nazokende. Pardon. Nga nazokende na nga. Oyo ekomi spirituel. Oyo eza eloko ya spirituel te. 4 ans nga na bando vivre na yo boye. Naboyi te, mama. Na 4 ans boye, chaque jour Nzambe asala 4 ans. Bamabala mingi tozomona, surtout na Poto oyo, vraiment mabala mingi tozomona eza nango kaka bamascara. Omona mama, ndeko mwasi avandi na libala, okoti na ndako, vraiment obi oui, oyo vraiment ndeko mwasi, okomi même koenvier. Mais soko asololi na yo, afongoleli yo motema, ayebisi yo makambo oyo ye azovivre, obi eh, mais oyo ndeko mwasi avandi kaka libala mpona couverture to avandi bima libala mpo asepela. Bamabala mingi vraiment ya mingi eza nango kaka couverture, bamascara. Basi mingi baovivre baproblème oyo baimpuissance sexuelle. Baimpuissance sexuelle oyo ezoya maka ebele, ezoya misusu, ezoya na biloko ya kobakabaka. Bamibali bakoma tellement kobaka bibakabaka, susu ayebi ke azoke kotricher libanda na jeune fille moko boye, akoluka amela bimelamela, abaka bibakabaka mpo ntango akokende bamona ye joma na bamona ye maître place akei wana. Mais pendant ke na ndako, ntango mosusu aza kaka koboy, fatigué, mais alingi amela bimelamela mpo ntango akendaka mpo makango libanda, makango wana vraiment mona ye vraiment ye vraiment aza très fort. Babiloko wana sikoyo, baexcès ya komelamelamela trop wana, surtout mingi biloko ya okoko ezalaka na dose te. Biloko okoko ezalaka na dose te. L'effet ya komelamela yango trop wana esalaka ke non, à la longue eye kobebisa motu, moto akomi impuissant. Misusu eza bamisala toosala, surtout na Poto awa. Misala na biso ya Poto eza blague te. Mibali ya Poto balelaka mingi mokolo. Misala ya Poto eza blague te, donc ezokomisa bato baimpuissant. Donc faut toujours kolandela basoin, batraitement, vraiment eza très important. Batangawisi ya bato eza nango mpe ebele ebeti na bapoto, donc faut komelaka mingi batangawisi, eza très important. Mosala ya Poto eza tellement mpasi, eza tellement makasi. Baimpuissance sexuelle ezouta misu, moto andimi na ye comme impuissant mpo aza na mbongo, akoti sexe mosusu, omona bimelamela, bibakabaka, surtout babiloko ezouta Afrique. Donc ezokomisa mpe mingi baimpuissant mpo l'effet ya kotiakatiaka yango, jour okotia te, okosala eloko moko te. Donc vraiment, Dina la star asololi mpona bandeko mibali oyo bazovivre, baza na baka wana ya baimpuissance sexuelle. Botika te koma na niveau ti basi oyo banolela modèle oyo bazolela ti tomoni ndeko na biso mwasi ndenge aleli. Vraiment, soki omoni kaka déjà un mois ke ozofonctionne bien te to ofonctionnaka te, mwasi alobaka na yo, kozela te mwasi akoma kotricher, kozela te mwasi asala elo voice, aenregistre ndenge fifa mwana enregistre mpo apublie mpo osambwa. Mais soki omoni deya mwasi aleli déjà boye une fois, deux fois, troisième fois, quatrième fois, banda komilukela solution, ou soit kende na losambo, ou soit misalisa, luka baminganga mpo oluka kotraiter problème wana, mpo biloko wana ememaka mpe divorce, mpo motu moko te aondima avivre situation wana. Eza donc moto apréféré avanda ne femme seule, azala ne ye moko, ke akevanda na mobali moko aloka échantillon, bato bamonaka atambolaka na mobali, aliaka na mobali, azalaka na mobali, pendant ke na ndako avivaka calvaire, avivaka galère. Non, non, non. Donc basi tout mpe bazose retrouve na basituation wana, bozela mpe te ekoma 4 ans lokola ndeko mwasi wana. Soki omoni mobali déjà un mois, 2 mois azofonctionne te, vraiment faut koluka solution. Ka ya femme wana azolela bike, mobali wana ye moko alingaka même pas koluka médecin, ye moko alingaka même pas koluka église baprier mpo na ye. Alors na ka wana, soki omoni ekomi na ka wana, so wana famille, mobali aza na bandeko, fandisa famille, les deux familles baluka solution. Soki amoni moyen te, a solution eyebana. Mais soki yo olobaka eloko te, eke kaka bamoni yo bandi kotricher, mpe bamoni yo divorce, mokili ekokondane yo. Pendant que soki ovandisaki famille na ye, famille na ye bakoconsoler, bakoconseiller famille na ye, bakoyeba ke mwasi oyo tobala azovivre ka ya boye, ndeko na biso aza boye boye boye. Bien, soki omoni ke olingi kosambisa no mobali te na famille, luka baparrain, luka baconseiller, luka be pire master moko ya mobali no oyo asola, oyo mobali no ayokelaka, pesa rapport wana mpo aconseiller mobali, parce que eza bien te kovivre situation ya boye. Vraiment, mingi ya koloba eza nango te. Bambote na bacouple tout, bacouple tout, bacouple tout, lokola couple ya Sandrine Mayo, motema ya papa Guilin, bambote na couple ya Karine Makaya na Didier Wasongola, bambote na couple ya papa Hilaire na Tete na Italie, na Milan, bambote na couple ya Jackie, motema ya papa Luma, bambote na couple ya Fatou Bamato, motema ya Shongo, bambote, bambote na bacouple tout eza awa na Italie, vraiment na Milan, na Europe, partout mpe nyonso bozali. Vraiment na bosani bino te, nalingi bino mingi. Blandine Bomboko, bacouple na bino mpe bambote ya trop, bambote ya trop na Mireille Kaseka, motema ya Dani, bambote, bambote na bacouple nyonso tout oyo bana nyonso bozali oyo bokolandanga. Vraiment, soki baproblème oyo eye na bacouple, vraiment faut koluka kosolola. Mwasi kobomba te ye. yebisa mobali. Kolinga tosalaka fente lokola ozosepela neti or ozosepela na yo te, oza nano esengo te, ozwi okangi. Donc faut olinga toujours koloba, courage ya koloba ezalaka, ezala te ke no ozela 4 ans mpo olinga obimisa oyo eza kati na yo. Misuku ezalaka kobanga, basi mosusu babangaka mibali, aza na problème, bazobanga koloba mpo soki ayebisi mobali, mobali amoni ndumba. Non, wana eza question kindumba te, eza droit ya mwasi, il faut asepela ntango aza na mobali. Basi mosusu ozomona e so nayebisi ye ke aosala bien te, totelema bien te, aomona ngai nasala kala, aomona ngai naza ndumba, akofinga ngai. Non, c'est mieux afinga yo mais oyebisa ye oyo eza na motema na yo. Vraiment eza bien te, bandeko nyonso tu oyo bakolanda ngai, oyo bakolanda Dina la Star, vraiment eza bien te. Likambo oyo esali mpasi mingi. Voilà pourquoi Dina la Star abimi asala analyse na ye, naloba na ndenge wana vraiment, parce que tozovivre makambo oyo ebele, basecte ekomi ebele, bato bakomi bapédé, mibali bakomi bapédé, basi bakomi balesbienne. Donc vraiment eza, tokomi na fin du monde. Babiloko oyo vraiment ezosala mpasi mingi. Tokomi na fin du monde, tozomona vraiment basi na basi ndenge bazo kolingana. Tomoni même voice moko totambola a dernièrement, bafille ya Paris na na bezotanga bakombo na bango te. Mwasi vraiment azoparvenir kolinga moninga na ye mwasi. Tolandi yango tina la bouche autorisée, tolandi yango partout, ezotambola na bawhatsapp. Mwasi azolinga moninga na ye mwasi, mais mwasi wana même te aza na ndako ya libala. Mais sikoyo sentiment nini yo koyoka na moninga no mwasi ozo babeke? Non, nga natiaka mbongo na nga, je eza badélire na nga, kenda nalingaka nabima na baninga basi. Sikoyo sentiment eza nini? Sentiment eza wapi? Vraiment tomonaka tokomi vraiment na temps de la fin, tokomi na ntango ya suka. Moninga mwasi aza na ndako ya libala, azoba beke naza mpe na mobali na nga na ndako, mais nalingaka moninga na nga basi mpo eza délire na nga, mpo eza sentiment na nga. Donc tobomona niveau ke tokomi ma na temps de la fin. Mibali bakomokende na mibali, basi bakomokende na basi. Donc couple, moto aza na couple, aza na mwasi na ndako, mais aza na moninga ne mobali abimaka na ye. Moto aza na mwasi na mobali na ndako, mais aza na moninga ne mwasi abimaka na ye. Donc confusion, monde à l'envers. Vraiment eza mpasi mingi, eza mpasi mingi. Toki tokomi wapi? Mon boss Pati Libondance, napesi mbote epai nyonso ozali. Vraiment merci, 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 merci na bato tout oyo basoutenaka nga, oyo balingaka nga, famille na nga, baleki na ngai, Fisto Bantimba na Russie. Napesi mbote na bandeko nyonso epai nyonso bozali. Vraiment nalingi bino mingi, bozala bien, bozala bien. Ciao ciao, bagros bisous, je vous love. Ngai nasi nalembi na nga. Sunganga Vanessa. Na lelo omoni nga nde naza bona, si nalembi na nga, nazokende. Pardon. Nga nazokende na nga. Oyo ekomi spirituel. Oyo eza eloko ya spirituel te. 4 ans nga na badovivre na yo boye. Naboyi te, mama. Na 4 ans boye, chaque jour Nzambe Vanessa. asala 4 ans boye, 4 ans boye, 4 ans boye, 4 ans boye. Oyo ekuta ata kutu na yo wasili ezalaki bo, oyo ekomi pure, eza ndeke otelema nde lisusu te, ezotelema te. Nazotelema, mais Ozotelema te wana mamba lokuta namonana nga te. Yo mo moto oloba, me nga namonana na ngango te. Yo mo moto olobaka ke otelema, me nga namonana te. Kende hôpital, olingi hôpital te. Kende église, olingi église te. Sala bolingi te. Papi, nga nalembi, nga nazokende na nga. Koya koyebisa nga te ezonga na chambre, ozonga na chambre, ozonga na chambre. Eloko nini ozonga na chambre? Na table osimbanga combien de fois par année? Par année osimbanga combien de fois? Yo oyebi ndenge basalaka ke mwasi mpenza olali na mwasi ata moko kuta etema te, bo mibale, misato nde ekota. Nga nasi nalembi na age na nga, moi je ne veux plus supporter ça. Nakosupporte na nga susu te, nakosupporte te. Tika nga naloba no vérité, nakosupporte lisusu te. Je t'ai supporté comme ça pendant 4 ans, aucune femme va supporter ce que moi je fais. Bazuwa nyonso osalaka ngai wana, omona okanisa ndenge osatisfaisaka nga te ke ya un homme libala nde asatisfaisaka nga. Yango bazuwa nyonso osalaka ngai ya buzoba wana, mais ngai naolinga te nazala infidèle na ndako na yo. Tu dois savoir ça, moi je ne veux pas être infidèle dans ta maison. Je préfère partir eya na kokende nazwa mobali, parce que yo wa mobali te, yo mobali te. Nga bana mwana na nga so, bana na nga basi bakoli, nga funa bota bana mosusu na modèle ya bo tobotela na ndeni, tobotela na ndeni. Hôpital tokobota, lobi na hôpital. Oyoka soni te. Kende, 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 tikanga nalala. Kende, tikanga nalala. Vas-y, vas-y, moi je dormi. Vas-y, moi bima chambre na nga nalala. Apo oyebisanga o mwasi, mwasi, nga na mwasi no, na mwasi no na nini? Nga no tosakuplaka te, to mwasi na mobali te. Na age na nga oyo je ne peux pas. Ata mama na nga soki ayoki yango, mama na nga akosepela yango te. Nakovanda te 4 ans bo mobali asimba nga, tolala nga, tosala yango eloo te. Vanessa. Ya naovanda. Yebi pas ça, tozobongisa. Nazoke hôpital, Tozobongisa Vanessa. 4 ka lelo. Nazomema Vanessa, nakenda Kaka lelo tomoni yango ya Vanessa, kobongisa. Vanessa, nasalaka nyonso nayoka, nasala, namelaka, namela, nasala boye. Omela elo te. Omela eloko te, osala eloko te, olinga yango kutu olobaka na nga awa. Vanessa, je prends des choses, ceux na Quelle meli. chose Maman omelaka na ngai. Yango sikoyo bachose yango epano oka esalaka te, bato bato mosusu esala epano esalaka te. Moi, je suis fatigué, papi, je ne veux plus. Nayebi so ya solo, nalingi na nga su te. S'arrangea déjà façon nini nga na okende na nga. Nayebi so déjà. Kanyelanga, kanyelanga porte na ngai. Demo azokota, demo anini yango akota. Vanessa, je t'ai dit. Vas-y, laisse-moi tranquille, tika ngai nalala. Belle mumbu, okoka otelemisa, okoka osala mwasi noto yo oyo osimba, osimba yango, otika yango, okende mpo mobali na yango aya olala nga mpo asala nga biloko oyo oyo fo osala nga. Apo yo ofongola, obimaki, osalaki, bozongaki boye. Lelo nini osala yanga? Nga na ye na ndako na apo osombela nga mituka, osombela nga bandako, ou bien mpo osimba nga tant que femme, osimba nga, tosala yango elo moto oyebisa nga ke tu ne veux pas nasombela. Nake na mbongo no wapi? Moi, je peux faire l'argent plus que toi. Nakosala mbongo na nga, navandi na ndako na oyo, nalala na mbeto wana. Oyebisanga nazonga na chambre mpo osala nga nini na chambre? Na chambre yango osala nga nini? Na chambre yango osala nini? Mwasi mobima na age na yo, papi, na age na nga nde naza boye, tovandaka na yo un mois, 2 mois, 3 mois, osimba ya mwasi na yo te et tu te gênes même pas. 4 mois, 5 mois, tu ne touches pas ta femme, tu ne te gênes même pas. Oyebi nde bakaresa mwasi te, oyebi nde basimba ya mwasi te, oyebi nde basimba ya mwasi te. Na age no, mobali, mutu amonuka mbinga mobali bongo, eloko ya malongo eza te. Nabisaki yo kosimba nga te, naboyaki na ngai mpo yo opesa nga bane. Oyebi combien de fois osalaka nga mpasi? Tu sais combien ça me dérange? Oyebi combien dérange nga? Nakoma a nakoma nakoma kandakanda, mais tu ne sais pas kandakanda nakoma nango euta wapi. Oyebi kandakanda nakoma nango euta wapi? Oyeba yango te. Soki oyeba yango nde oluka solution. Oyebi eloko te. 4 ans, papi, 4 ans, 4 ans, mbula 4 kaka boye ngai nalalaka na yo bongo. Na age na ngai, olinganga na 28 ans to na 27 ans. Eloko nini? Ata osengi ero okóma liboso na ngai, esalaka te. Ata osengi eloko nini malongo osala ya ba soki oyo, soki okoti, soki eza ebele, owumeli, c'est 2 minutes, après oéjaculer, oéjaculer kasi ko. Nani eloko ajustifie te, pardon, tika. Bima, tika nga lala nanga. Mobali, mobali, moto amona mbinga mobali boye, baomona mpe na bafacebook, otandi bafoto, eloko boye, nzoka eloko ya malongo eza nango te. Oyo olekisa nga heure na nga pamba mpo nga naya kokufa na place. Oyebi te ke une femme qui n'est pas satisfaite, nakoma neti lion, nakota na chambre na nga, nga naza mwasi na ome, nakota, nazwi bafilm ya porno na te, naotya misapi na nini na nga mpo nayoka mposa mobali eleki nga, mposa mobali eleki nga. Naye natie film ya porno, natie misapi na ngai mpo na nini? Fo na se masturbe. Naza ndaka mobali. Eh papi, yo balanga apo na yo olambelaka biloko na yo, osekisaka, obalanga mpoza mobali na nga. E mwasi na mobali eza na chambre, mwasi na mobali eza libanda te. Mwasi na nango mokili mobimba, ata mutu nyonso ayoki yango. Nakoti na chambre na, je me masturbe, nazwi bafilm ya porno, natie na computer, na bandi kotia misapi na nini na ngai. Kende papa, tika nga napesa yo. Arrête de me toucher, ne me touche pas. Naboyi, tika nga, nakobima na ndako na yo sikoyo na butu. Kosimba nga te, tika ngai. Nasi na baye oyo, naboyi na ngai, nalingi yo susu te, naboyi, nalingi omonde. Nasi na longola nyonso, nalingi na ngai yo lisusu te. Ngai nalingi yo susu te, nalingi yo susu te. Kende na otika nga, naboyi, naboyi papi, naboyi. So olingi otrouve solution na 4, olingi otrouve solution, naboyi na nga, naboyi mpenza, nalingi yo susu te, naboyi na nga, naboyi. Kokota na chambre na nga te, tika na chambre na nga, naza awa. Kokota na chambre na nga te, naboyi na nga, naboyi, nalembi. Nga nasi na